Natindi bino bolanda site na bino ya bien CL News TV CL News TV ya Christelle Mamu Christelle Mamu sia osilisa ngo CL News TV. Nada, pardon, pardon, pardon. Okende onjokisa banda na nobenga telefone na yo ozoyamba nga te en plus omona ke numero ma copine na yo ezalaka efelo moko omoni makambo ekoma oyela nga namoni nzi ndenge na clôture nga banda okanisa kala baya na biso babanda osala kindumba kala wana oyo baewa bora banani baya basala mobulu kala wana kanisa nga so na bandi na oleka bango eh. défaite na défaite yaya nde nini défaite nini yozwaka défaite ese yo de opola yaya nde nayebeli garçon nano ovivre na yaya zwa ngai nada kotisa na chambre nakotisi ti nde mwasi nyonso akotaka oyo nada longwa chemise nalongoli ka nde mwasi nyonso amesana kolongwa nada longwa soutien naboya poi nalongoli nakwesika bapoitrine yango boye na biso yango libanda koseka te ye nalobaseka te oyo nada longwa kaiso na biso oza besoin omona nini boni komona biloko omona ngai na moi boye ngai ngai na butu ngai na butu opesi nsima ngai na butu Eh, oh, garçon mosusu omonaka longa na kasi na mwana na moi nde ozala liboso na biso ebeme liboso ya koko na liboso ya lopango na bango yaya abima liboso ya lopango na bango ata bilokobimeka kasi ya toboma mwinda garçon akota boye hmm. oyebi soso ya mobali so olanda soso ya mwasi hmm. même pas 30 secondes nakokota nakoleka mba mwa ngai bisi papa hmm. obi kozwi nga ata ebebe nokufa bakundu te bakunda ko na bino ozwi nga ata na kanisi nzeye lelo babonne journée orke ndoki wana gegeti ya ata 30 seconde te nayebi te eyata bino abwaki mais garçon asola bien asola bien azwi soko combien hmm. yaya te euh, jour ya liboso apesaka nga 5000 franc lobi mpe apesa ye 5000 eh. ani na apesaka franc apesa franc ye dollar te nada so olingi ngai nayebi motu na ngai ntinda obiki asolola bien seki ya mbongo te seki ya masolo akuna omona ye nao bien mais awumeli te abwaki mais na na motu ye mobali na ngai nasepelaki na ngai na entrée mais sortie nde obima mbango sortie ma na préféré te je te jure je te jure na préféré te problème te lokola osepelaki na entrée sortie mpe faut abongisa yango na na motu na ngai moko allo Chesko boni tanda zala Ebembe no fiba ofiba moto mabe koko na bino olobaka eh Chisco abiki ko momo na cuire ndosalaki lobi osala yango su lelo eh ça va na sisa zela e zela azoya e azoya aza na ngai Chisco yo moyebi napimela kote ti ata eniongo napesa kofuta zela ye tosolola tosolola ça va ça va bébé merci Ah, tosala na tine eh. po yo ma elongi ani kozala mbongo ya chambre nayebi taa bagu na yo okata soni te nani boni ko boni bo ti lelo ka yo naye kosala na tine te nayebi te ah. solution nini tokozwa yaya tokoki kozwa solution nini nga na solution nga mikolo oyo bosepelisa ngai e nga nakoma mpena na place yango bakomisako na mbongo ozala soki ozwi mwa likasa vert oyo naokoma jamais yaya nga mbongo te mwasa moyibi te boni bolingo ezala nango mbongo te bambongo nde tozala na bato wana misusu yo oyebi me motu oyo nalingaka yanga nazwi mpena moto akomisa nga lalu maleba mama ye moko babi professeur atekaka biloko mikolo oyo aza na, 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 na dongo beige na mongombo bio nada biloko wana ye mosiko so ameli yango e fo sentir eloko te ntango ekota eningisa doso ekoti ekangi matoi eh. osentir pene etondi na nzoto oh. eh, yaya yokana biso ma copine keba na bagarçon mosusu bazala lokuta hmm. po mokili ya ndenge eh, mobali na ngai nada mobali na nga naye soki eza lokuta esenga abombelaka nga nakenda garçon na oyo na soki na ndo bimani kota aéroport hmm. aza nde so olali epa bango yaye olotaki osombi mituka olotiki osombi avion so olamuki boye ata kopo osombi te mais lote epa bango ki osubi olamuka na ntongo do polisi bilamba de kama suba nde ezwaka nyonso cangi so olingi nga na otuti wana ye amobali na nga aosengo eloo te alakisa yo sikoyo obenga john wana akomise na niveau wana sikoyo ye ah, nada nayebi te nayebi te nga mpenamema yo camarade nanga jamais nga kobwakisa o mais nga mpo na nga nabi na clôture ya garçon na nda asala nga awumela te namoni eza lokola inceste nzei nabimi na noko na nga Eh, awumela te nakokuta eh, yo bolekisi olinga biloko ngo esalo ndeni bakoki nalinga moto ozwa nga ma lokwa moyini no nzongo koma nga maso nazongi nalela maleba ausepelisa obetikisi yango nini dongo belge na mongombo bio. Donc esalaka Dongo bien belge. moko. Dongo belge wana na biso eza na Nzimbo wera kala dongo dongi dongi odongoli wera badongoli. Eh, dongo belge na vitesse ya TGV. Dongo belge. Dongo belge mongombo. Eh ba belge. Eh ba belge te ezaka ya Kin a tosali yango kaka na Kin. Ye moko aza mayele na Nzambe moto apesaki Saint Esprit moto apesaki mayele. Ye toke makisi toke na kotisa bakisi. Ya koti makisi toke. Ya dongo belge. Dongo belge na mongombo bio. Ameka wana dongo belge yaya. Ye moko ameka yango bato tofona dongo belge. Donc nayebi te vraiment bindi comment nayebi koexplike yo. Nada ndenge nga na kokamwa nga bato tout oyo baya na nzela oyo bamona makambo na bango. Okomona nga na professeur de la bière nde nayebisaka bino oyo mo omona le premier jour lere oye obandi cours na yo makambo eke nango kitoko. Parcours nazwi na bien papa na nakie mpe boye nde ezala nada se déshabille na se déshabille. Nada ouvre-toi comme Jackie Chan, je me suis ouvert. Nada fais les kiai comme nini pour me faire plaisir, je fais les kiai. Mais soki yango nabimi kaka lokwa mokonzi ya basasa acteur aganye nga nakoki te na Parce que on a bien nada au juste problème eza nini? Nga nayengi Problème boye ezali. moi nde na boye na lokwa mwana classe oyo na banda ozwa cours mais na comprendre te pardon lelo nameka na professeur nameka na eh pardon. Nada toyebani pardon. Eh? Nada naboyi naboyi lete lukanga. Omoni nga yo Yeba nzela na yo leka. batuna nga nada Eh. yaka mabe te. Eh. Donc nga na yo ya lokwa muno babandeli kodevierge sika. Batenti lokwa moyibi omoni yo Naza nakokole prof yo. naza prof oyeba. Prof na omona lokwa mobali wa mobali lokwa Na mobali. hoteli so safi pamba nga komeka na nga te safi wana eya koma lokwa lokwa ya makaku pamba. Prof oyebiki yo yo mazo totali mpe tokepai tozongi mpe oza lokwa rebelle oyebi na afdel entre afdel tomenasa bino makasi bakoni mais ozoluba nanga mpe Wana nga. Prof oza lokwa mobali na nga prof. Te nga na mbala camarade no yo aki comme élève. Yoka na nga ndenge bameka te na Nakoboma yo nakoboma yo. bomanga na mpe famille na babayanga boma odongo dongo. O dongo belge. Dongo mpe. Dongo belge au sept. O l'homme de sept bord. O mungombo yo na mobali. Oyebi nini banda lobi na miso ya camarade na eloko ebumaka balangage oyo oloba ta lèvre rose lokwa pelouse ya Turquie ta sourire lokwa motanga apesela apredon. Nada ere yango oyo. Soit bimisa papier to signer. Mpo nini osala mabe to oyibanga Soki pareil hôpital. to sepesinga mingi oyibinga pareil eloko nini osignele. Soki hôpital ere yango oyo. Po safi wana nayoki na mawa niveau ekomela rouge ondima te. Kandi Alexis boko ya yo monene mponi libanda kosala semblant okonda boye na kati ozovimba libanda Marie Paul na kati pepe kalo osangisi deux musiciens longo kuna longwa osangisi deux musiciens. Ok si bongo na na pa. Donc ngambo etali nga sina okoka na ye. Na na pa. L'état asala mosala. Nga défi te yo. Dongo belge asala mosala. Nayoka na na oganga te papa oyebi nini oyeba papa nani papa mo boye bando bando benge papa epucha bakanga ye azala na prison makala tala so alongoli pantalon okima moto asukisa ye ngai. Nga naleki ye. Papa epucha akotanga mpe na poto Ngombo esala. tala moto monene me ayenga mpe na ye accident. Safi safi oyo. Ok papa. Eh, ah, yeba olele okusaka mpe koloba mama Nalobaki na yo. Okokufa nzambe au nom de Jésus. Nalobaki na yo, oyo moto mosusu. Oyo moto mosusu. Wambalaka manda atikalaki. Nada. Yaya mobali na bomi ngai ya. Lelo nini? Nata bilamba bima. Omoni na omona. Mama. Kosaka na chiffre pesi na onyama. Oyo mama na tobema nada. Mama. Nada tobeba na ngai na lelo lelo. Ya, fausse Ngai na nani. to fota nani? Fota nani? Fota nani? oyebi ngai na Sasa sasa ba. Okamata bomwana ya. Mama be. Mama be nyama pede. Yo pe oni baba nini? Aba batunaka. Eh okamusinga, okaba noko amfiaka. Omfi mbala camarade na yo. Nada yo te. Yo te. Koleka lelo te. Nakufi. Mama, bima kutana kuna. Mobali mabe zoba mobali kisengi. Zana bongisa pantalon. Ih, pilipili. Wana kisa sen glace. Wana Wana kisa seto glace. Glaçon. Bima na boye. Okotisa glaçon na nsima. Mama yo motu te. Mais okomusinga, Yaya. okomusinga. Makopa batunaka yaya. Naye awa onada mwasi nanga nayoki sukuta akomi mwasi. Eh. Akomi ngai ngai. Nada na ndeni lalu na ndeni Akosi. tena kino na ndeni Akosi. nada nga na mwasi na na liboso na na nsima oyoka nga nosi na ndeni Nga na na Soki nsima nga na pamba. nini? Nga na na Eh, nsima nada na pamba leko na makopa. kitoko na leko na bien na Okati mwasi makopa. na mwasi nada Aluki nga yo za pwani. pede Aluki nga Oh, pwani. aluki yo pwani Aluki nga yo pwani. noluki ye Oh, mwasi. Yo na ye nito Eh, ye mwasi epeyi na nga. Eh, ta fille oyo, Na na nini? ndeni. Eh, Na ndeni natuni yo. yo, yo, Eh, ta tata mputu, pede. oyo asepeli na yo te. Tata Eh, pede. na ndeni yaya. Tata pede nga na Ye moko mwasi. asepeli te. Nana biloko esalaka na nzoto. Biloko nyonso Nana ekuba. bilenge ebele. Ekuba. Na opesa Eh, pe pardon. nsima, na opesa pe- yo opesa Yo wa. kanya biso. Opesa wa. Mobali na yo yokonga Na liboso ngai. za kaka. Ngai. Maimai. Ngai. Yo kama maimai. Tena tuni, yo kama Nga maimai. na yo maimai. Bona na kosa. Ye moko ye Nana wana kama moko kosa. akosi nga makambo napekisi ye na bisapi oyo telo Abi pamba boye. Ntango Amona na telisi kolofa eza. détaillant nga nde grossiste. Na ndeni. Ameka grossiste. Na nini? Na biso Eh, na ekuwa luyo. koyoka. Yo mambo. Ya ngai te. Ayi so nada. Nada kokosa. Tena tuni nada kokosa. Nada kokosa. Ngai te. Nada kokosa. Koko. Ye mona nini? Copine. Abina Ye mona telisi. nini? Nada tika simba ngai. Oyo aza démon géant. Omona ye nzoto moke boye démon géant. C'est que yo na kati train koleka eza Ya, ya. bebisa. Ouais, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Nini yango, nini yango, nini susu awa, nini susu awa. Nini susu, nada maleme no, nini yango. Asaya nini? Nakangi pede na mobali na nga pede nada oyo nakangi ye na mobali na nga baokushe na mobali na ngai na regrete bacamarade ya Kinshasa, bacamarade ya Kinshasa kaka boye. Tala banada nazwa ye, naolakisa nde mobali na nga azalaka. Mobali na nga aza asalaka bakisi, bakisi oke esalaka mwasi na mobali azala mwa boye. Bakisi nini yango mobali no asalaka wana? Azaka dongo belge na mungombo bio. Oyoka nde mwasi. Nayebisi ye. Nada yaka non, yaka non, pardon s'il vous plaît. Très chers téléspectateurs de CL News TV, biso toza ba chroniqueur, ba journaliste, naza pe voisin na bango. Mais nayoki kaka makele na quartier na habité na osala mwa interview par rapport ya makambo yango oyo nini yango dongo belge, dongo belge nini, nada nini? Nga nafandela na ndako, namoni ka apele ekoti ono nada boyeboye, tomonana nga na ye parce que nga ndima na ndima ya mibali ya biloko minene te. Oyoka ngai yebisi nga na lokwa na lokwa océan. Oza lokwa océan, ngai na lokwa mungu oyo ekangaka na océan. Ngai na biso yo oza lokwa mungu okangaka na océan, mekanga ka eso ya mbala ya tembe akota na kati boye. Ok, garçon aza Goliath, garçon aza Goliath. Omoni fille oyo, omoni fille da boye, mobali asepeli na ye te. Asepela na nga, nada naleki yo. Zela bozana, bozana. Bozana. Zana ye moko aloba non, zana ye moko. Yo lelinga alela te. Abi boye obi Nga mesana. Ke yo be batinga aza vierge. Lalu. Nga la vierge, moni nga te nayebi mbali te. Oyo tomoni ye boye, esengo tobo esa toboka. Nada yo obeti moninga mosinzi obeni. Esengo tobo, mbali na bisinga yo te, esengo tobo. Nga nabi ye esengo tobo, nga na lokwa Alokuta, nayebi yo. Yaya, nabi boye. Otoyebani pele. Journaliste. Mades. Tokota na kati, omekanga, tokota na kati, tokota yo mpo mutu ya tokota na kati. Journaliste, omekanga. Lalu, lalu. Eh, Oyo oyo si oyo chaîne na biso ya CL News TV. Et problème eza no nini yango juste ah yo na nada. Nga nde na boye, bino boyebi bien nga napesaka cours na ngai na professeur de la bière. Mwasi na nga Claudia moto amemelaki nga camarade ne oyo nada abi ono mobali na ye bavivaka na ye azokoka kokomise te, nde azwa cours, nde bandeko oyo azwa cours awa. Siko lelo lere amoni mwasi na nga aza te, oyo aza camarade ne Claudia, akangeli nga na kati ya ndako kuna, ameka ngai. Nde nga nayebisaki ke nazobanga problème mpo safi wana ekotelo pamba. Donc na miniti oyo ta ndenge azali. Ndio delicieux ça. Atelisa. Na ngai naloba boye, yaya, yoka na ngai naloba boye. Omoi na Afrique du Sud, biso toanda respecte Nelson Mandela mpo na suki etela. Ozoyoka e namoni garçon suki etela na abe koza aza motu mwa ya sagesse lokola Nelson. Ok, ompiodi na yo mpo ye journaliste. Papa, yoka. Zela nanu. Eh, nada nini ngo? Zela nanu. Journaliste. Oh là, oh là, très chers téléspectateurs. Journaliste, oye nanu yo moko boye, oye na filage lokola moto abanda obine pa mabeli sikala ngonga yango yango oyo. Tala filage ya journaliste. Bino nyonso mai eloko boluka na nzoto na nga bokoyeba. Nada. Yaka yo. Mega, eh, nada. mega vie ya nada yango oyo. Impuissant. Nayebi camarade na nga to nabetelaki ye liso, baninga nyonso to baboya ye likolo ya kisongisongi, likolo ya komekaka mibali ya bato. Ye akoma biloko mibali ya bato bamungwa ndenge aviva wana. Siko bino bokoti bokoti sundeni lalu yaka na bo. Oh là, oh. Osesaka. Ngai te, azobenga aza gufort. Nada aza gufort. Nada agu. Nada aza gufort. Ndeko balandi yo Même même Jean Willy ya bamignon garçon ayebi makambo. Nada agu. Okende te, ozala. Très chers téléspectateurs de CNews TV, makambo ya Willy Musheni, ba Loris la congolaise, ba bijou vangu, yoka nanu ba bijou vangu toyebani. Ozoyoka, toyebani na bana ba Nicole Vangu Machuda. Et puis na baki mutu nyonso za besoin me Canada. Numéro na téléphone si na pesaki plus 243 49 plus 243 89 63 211 90. Il faut pinga bize ça. Yuma mbali. Yo vino kaka boye. Et Casco, c'est lui qui travaille à l'hôtel, mange où? À l'hôtel. Garçon journaliste na ko mekao. Te nga wana nga ba biloko wana te wana fosa wana lalo parce que ya professeur ya ya bien. Papa Kajali Kimbi. Omoni omoni nada. Non non non. Nada oyo yoko na lapi ye. Donc aza mwana mwasi moko soki mwana mobali mon fils mon ma fille nazoyeba pe te. Oh nyonso yo Claudia moto oye na ye. Yo moto oye na ye. Parce que omoni makambo ekomi. Parce que Nabi Claudia, qu'est-ce qui fait que mobali no préféré Nada aussi longtemps yo oza original? Yo original ye pirate. Papa, eya nango mobali, mibali batondaka te. Mpo nga so nde naza napesaki ye nsima, napesaki ye liboso. La mosusu alingi atala Nada soki azala na nini. Alors Nada liboso akanga akanga makolo afongola nsima. Aya eloko te Nada. Ye moko na ye bakoyebana. Mpo nga nde naza na bien, na mwasi ntango akotaka, ayebi nde ayoka sentiment. Sentiment oyo azwi na soki na fesse ya Nada, namoni yango te eza na sens te. A se retrouver na eloko. Yoka ere akoti aoyebisa nga. Ere akoti na kati aoyebisa nga ya Nada. Niveau na oki elengi mwasi na nga so azali maladi angaza angaza appendicite niveau bato baevita yango nga na bi te nga sikoyo nata nde naza boye eloko oyebi garçon nasui ye na mokongo abaluka omona ti aa na kati sikoyo nasui ye moni bano na osese film ya porno mawa eza mawa mpo na ye eza mawa mpo na nada yango moni bacamarade nyonso tu batika ye atikala ye moko aye epa na ngai kokangama na ngai makofi makofi mpo asala ngai makambo nakangami ye nde naoesika bandi basoi. Nabi, merci beaucoup, merci beaucoup, très chers téléspectateurs de CNews TV. Merci bomoni awa, ezana yebi toso ya mosinjo obe nde nini. Élève aye komeka professeur na ye na apesa apesaki mingi théorie sikoyo ayizwa pratique na sire yango moni incompréhension esalemi awa lalu pratique eloko moko te nada eloko te lalu aza eloko te vie ya nada yango wana nalinga so mobali azwa alumba mwasi alipeka na oki yango epa lalu nde eloko ma na préféré émission na biso esili lelo émission na biso esili lelo tolanda yango su prochainement lalu ye moko ayebisi ngo mwasi na plante esi ekubi nga na biebo etalinga. Merci beaucoup. Wana Nada, Nada dans ses œuvres. Eh, pourquoi pas Golo Mayala, Mouta dessin animé Tomé Jerry, na sima caméra réalisation toujours à Golo Mayala. Tiens, doza boye Mouta monta dessin ma caméra. Oui, journaliste oyaki na kanisa ko Didier Drogba, bando beta bale. Yo na match ko tsabi ya coup de tête mutu likolo lungu kuna e pardon. Non la note. Merci beaucoup à Papé Penet, Milkshake jamais d'échec. Na peso mbote siko zali à Christelle Rose l'iralume de la presse Mamou. Elle puissance. Na peso mbote siko zali NTP Prod Papi Nzola Meso, Sivi Givu les Zulu 21, Checks Women, Checks Man, na peso mbote siko zali Mao Givu l'artiste de l'esprit. Na peso mbote siko zali et pourquoi pas à Stella, Stella, Stella la patronne, hein, la merveille. Stella la patronne, la merveille, la femme, hein, na ndenge moko boye ba 55. C'est-à-dire Megabo la peso mbote, hein, l'argent respecte sa maîtresse. Yango wana, eh, pourquoi pas na peso mbote na Gianni Fay, Gianni Fay na peso mbote, eh, Papi Michopo na peso mbote siko zali. Ça c'est Megabo de retour comme d'habitude. Bon, moi mon habit c'est toujours na CNews TV et quant à moi, je peux terminer cette émission. Ça serait injuste de terminer cette émission sans pour autant saluer celui qu'on appelle Aimé Kabango, Zamba Liège. Liboso mai na sima mai Aimé Kabango, Zamba Liège. Peso mbote siko zali Vanessa Moussa ma concert. Donc yango wana, merci beaucoup. À la prochaine. Merci beaucoup. Nyonso euti kosala moye oyo amoni ke oyo ebeti libaku alimbisa biso de anga mona yebisa bino so bomoni maanada na télévision bolongola bana nga koma lokola cours éducation à la vite nakoki koloba bêtise bana na éducation na bango ebebi pamba. Donc pour votre information tokomi na biso na suka dédicace na nga vraiment napesi dédicace na nga na bato nyonso baolanda nga parce que bafani na nga bazala na bacomportement moko lokola bakili oyo bayaka kosomba eloko ya mabe. Omona bokoti na pharmacie okuti 5 personnes ou soit 5 personnes baye na nsima na yo mais okomi kaka no papa tekela na bango bayebisi bon yo ozoluka nio oyaki kala otekela su oyo mais oyaki banda kala otekela su oyo moto abongo yaya na suka otuni boyaki osombani ere otika ye mokoko préservatif osengo combien. Daoboya bato bayeba eloko osomba, osomba eloko yo moko conscience no ezopekisa yo nde mabe ti. Napesi kaka Héritier Watanabe mbote, ya Willi Mosheni, Miss Grace Bilonda na Allemagne, nani su nabosa, Nzambe na ngai, tala bato balingaka ngai ye, Christian na Paris, napesi yo mbote. Omonaka garçon moko lèvre rose lokola pelouse ya Turquie, ta monoko rose, miso pembe lokola badesha diama. Yaya ta niongo na opesa ye, napimelo nzoto na ndeni eloko kenda opola na oyo ofele kuna. Et puis bato nyonso balingaka numéro na nga telefone ya Willi Musheni esila te mpo ezanga te. Numéro na nga telefone Malolo Loris la Congolaise eza plus 243 89 63 211 91. Bobengaka na baWhatsApp, bapi babilo na bino na osala ya lokola papa mo bo atunanga na da yo mande ya boye. Soki po tosali na bino na osazarde te, ere na okitaka mbangu na aéroport na docteur mpo naki oluka docteur ya mondele asalanga touche, nayoka na mosapi ya mondele nde ezalaka, nayoka mpe ya bato mwindu balembanga na bahôpital ya mike mike ya nsima nsima, nayoka mpe touche ya mondele nde ezalaka, naoki baventre nasubi na bilamba ya ipa. Ya koloba eza vraiment te. Bon, babi oyo tosali bino mo bomoni ye mosusu mpe. Donc kana ndenge Nada alobi awa, moins de 18 ans, le mosusu bokotia ye mosika oyo baoloba mabe. No, eza nango mabe te, eza nango kaka tolakisa nde mokili evivre. Napesi bambote na ngai na bato nyonso tu balingaka ngai, baoyo balingaka nga, napesi bango bambote ebele, na baoyo mpe balingaka nga te, napesi bino bambote ebele. Napesi mbote na ngai na Micheline Zitisa na kati ya Belgique, babi Micheline Zitisa, bambote ebele. Napesi Dido Selemani, babi Dido Selemani na kati ya Belgique mpe kaka, napesi yo bambote ebele. Napesi camarade na nga Zulu 21 na Afrique du Sud, abi Zulu 21, mama, napesi bambote ebele na bebe na yo na jo na yo. Napesi bango nyonso tu bambote ebele ebele. Napesi bambote na nga ebele na Michel, napesi mbote na ngai lisusu babi mama Simoni Keti na États-Unis, babi pixer na nga moko Simoni Keti, napesi yo bambote na yo ebele. Napesi bambote na nga ebele na nga moko mpe, namipeseli mbote. Ouais, merci, merci na bandeko tu botolanda. Babi mwa télé réalité kaka moke au professeur de la bière nde kaka mesana kopesa. Nayebisaki bino, après koyeba babar nyonso to mokili, nakoyela bino so babiloko bamongombo bio badongo belge e babaki ano ezaka ano ya bafeaturing oyo bomona ya dana lite ya kanda ezalaki likolo. Donc oyo su bomona na Nada eza likolo su makasi ya kosakana te. Donc tozosalaka boye mpona kosepelisaka bino toujours. Donc napesi mbote na Chili Ambrosio, Chili Ambrosio, babi moto adefisa Emmanuel Macron mbongo kosala propagande na kati ya Paris, napesi mbote. E nali napesa mes condoléances na camarade na nga Ariashu Ariane, akatobungisa petit frère na ye. Mes condoléances na kombo ya groupe Tout vient de Dieu mobimba ya papa Vie de loin, toprésente bacondoléance. E napesa su condoléance na famille ya Suzy Ballon d'Or, Suzy Ballon d'Or, babi ata ser mo tozalaki na ye mwa trop. Donc mwa basusi ezali, eza nzela ya biso nyonso. Napesi mbote na tonton Babachi, le tenant du titre, babi ya Charlène Makanda, babi double face ya LBG nde makambo. Donc yango tokozela. Napesi mbote na Joacin Makela na kati ya Paris, et pourquoi pas na ve nanga Jean-Paul Mayaka, lipomba de la soirée, Jérémy Loué El Maréchal for you, mon manager privé na kati ya Paris wana. Merci pour colis de ekomaki Jivashin Toya, Banque Mondiale, exemple.